Perfectionné Risque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser Risque comment lisume koma nango perfectionné Risque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser kobangolaka motema ye koluka oya lipambole yesu yakanda yo vrema koluka oya lipambole mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili situ jeunesse andelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombola bango nzambe besanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango nifo bapesa yo ngombo tokomisi beklesi lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yakana yo lipambole lipambole les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie Tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie
balingi biloko na ye tombalola komakolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bongo ye tala biso bato tokoyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi bosameme tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo mase eveke moko na lobi tozonga na liloba Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. tozongela liloba lisumu ekoma nango perfectionne Risque sonore, makambo toboyaki lobi comme autorisé, risque comme lisumu ekoma nango perfectionne risque sonore, makambo toboyaki lobi comme autorisé, ekomi autorise masolo akobongolaka motema ye bato bakoma sekoluka, oya lipambole, Yesu yakayaya, yesu yakana yo vrema bato bakoma sekoluka, oluka lipangoli Yesu yakayaya. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge na nyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire Risque sonore, bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi ekomi opesa moto bisako ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na
ngai sans kotala nsima o yesu yo yesu zonga na yo koluka baboye ya yesu yakala yo lipambole les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso bato toboyiko tosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Talabiso bato toboyiko tosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo. Balingi lisumu koleka biloko ya kolia ye. balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye Talabiso bato toboyiko tosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Posanene tokolaka mpona nini toyebi malamu bisoko banko ye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo masele eveke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godem Poya. Azan a raison. tozongela liloba lisumu ekoma nango perfectionne Puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé. Puisque comme lisumu ekoma nango perfectionne son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé. ekomi autorise masolo kobongolaka motema ye Bato bakomasi koluka. Oya lipambole. Yesu yakayaya. yesu yakana yo vrema Bato bakomasi koluka. koluka lipamboli Yesu yakayaya. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na
moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bapesa yo ngombo tokomisi beklise lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère ma contrai sans kutala nsima o yeso yo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yaka na yo lipambolie Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. biloko kolia balangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato toliko sanzambe kala biso bato asumuleleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi meme tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole des Écritures avec le pasteur Godem Poya. Azan a raison.
perfectionné plus que son nom. makambo toboyaki lobi Et comment autoriser plus que comment lisume koma nango perfectionné plus que son nom. makambo toboyaki lobi Et comment ekomi autorisé plus que masula kobangolaka motema ye bato bakoma sekoluka oya lipambole yesu yakayaya yesu yakana yo vrema bato bakoma sekoluka koluka lipamboli yesu yakayaya mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire plus que son nom. bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilengi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe misanga libala losombo na bango nzambe misanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisako ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo bato bakoma sekoluka koluka babolie yesu yakayaya ya yesu yakana yo bato bakoma sekoluka lipambole lipambole yesu yakayaya Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe Ce n'est que tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie totika hipokrisie bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe te balingi biloko na ye nzambe alola koma kolela kolola ele makamwe mingi lolenga bandimi ya lelo
biloko ya kolia balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bombo ye tala biso bato tokoki kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi bosanene tokolata mpona ninyo toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba etuna tosala parole